Maui wana bino humble, votre humble servante Eni Tumba la grande comme lobi polémique TV point com nde makambo wana namoni baoyo ya ngai po babi artiste timide quoi Blaise Nsakala babi confirma déjà trop réseaux sociaux trop ba problème bandeko batali lelo ameme bino lisolo moko ya bien nayebi te ndenge nini bokozwela yango kua mibala poto babi mibali ya poto baza kobala basi na kin kua ya basi mpe tokozwa bino bino basi ya poto boza kobala mibali na kin lelo tolobela mingi mibali bazouta poto baza kolinga basi na kin eza mpe kaka kin te lipayake tozoka bato mosusu awuti poto alaki mwasi na ye ke non nake na kosala ferme nake kosomba lupango par après aye abali mwasi ekomi biye ya kotinda akofandisa mwana bato ti ntango mosusu mpe babengisa ye te bokoma okende ti na bavillage olingi mwasi outi poto olingi mwasi eputa na poto basi kitoko baza eza lokola otali nene lelo olobi obi oyo oh, mwasi e basi ya poto kitoko baza malike mama mado mwasi kitoko e basi kitoko baza na poto babi landri motema bapapa boti kosala bongo epuis basi ya poto outa kinshasa oza mwasi ya kino okei na poto koyi mwasi ya poto toyebi te eloko nini bapapa bazoluka estce basi ya poto baza nayebi te estce basi ya poto ke impolitesse ezosala bango estce basi ya poto bayebi nzambe te bango nyonso estce basi ya poto bazangi bomwasi na bango te estce basi ya poto bango nde bayina mamba parité Est-ce que basi ya est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que pona basi ya poto mais ngai nayebi ke basi malamu mpe bazali e basi malamu basi ya bien bazali lokola euh, Antoine 0033 ayebisa ngai elingi aza mwasi na ngai bien na poto a et puis bino bafille ya kin mpe bozolinga kaka mibali ya poto boza mpe ya mibali na bino awa ti eske na kin mibali ya kitoko baza te mpo balobi monde ekomi vice versa lelo tozolobela mingi mpo na bino mibali ya poto oyo bozoluka basi na kini ya bino mpe basi ya poto ezali otiki mobali na yo oyo afutelaka biye ozalaki mwasi ya kini oki ekomi onga na mwasi ya poto oye lisusu toye na kinia obulisi bulisi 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 opanzi mabala bato ozongi poto c'est pas sérieux tozodenonse bato baosala makambo mabe bato alamu mpe bazali e awuti mpe poto aye mpe kin abali mpe mwasi amemi mpe na poto me na poto basi kitoko bazali e nazo insiste mpo nayebi basi kitoko baza na poto hein? lelo bapapa lelo sujet du jour na biso ezali mibali ya poto oyo bazwa kolinga basi na kin kua nakozala ngai moko te nakosala nakosala no micro baladeur bozwa bozwa maloba nini bozwa bato nde bazosala baintervention selon bango selon ndenge bazozwela yango kua nga enitum na grand nakoloba te bango nde bakoloba tolanda oza na mposa bato baréagir compte tenu ya mibali ya poto bazolinga basi na ki eh, namoni mama aza mama bonjour bonjour oza femme to oza demo oza madame to mademoiselle naza mademoiselle na obali te fiancé oui eh, mademoiselle makambo ezo réunir mibali ya poto baza babala basi ya kine toyebi te na poto basi kitoko bazali mais komi mibali na bango baotika basi na bango kuna baka babala basi ya kine oui ngai nazotrouve yango normal pourquoi basi ya poto balingi mingi parité bayebi kopesa mibali na bango valeur te ere bazowuta na poto bazoya na kine kobala biso pourquoi parce que biso bafille ya kine toyebaka kovalorize mobali na poto kuna mobali ye moko fo alamba fo asala boye mwasi ayebi ke nasalaka nasimbaka mbongo na nga donc ayebi kotia mobali na place na ye te yango mibali balingi biso bacongolais esalaka biso ya trop de kibokoko toyebi ndenge tosimbaka mibali korespecte donc mwa mai makolo ya papa na mai kolengela papa ndenge ezalaka vraiment yango moni ke baotika bazoya mpo na biso bafille ya kini bacongolaise mpo totiaka bango vraiment à l'aise toyebaka ndenge nini kohonore bapapa donc torespectaka mobali biso na congo awa donc c'est un peu ça ok merci beaucoup mama bino bauti oka vie na ye alobi mpo na ye ke non basi ya poto bolingi parité selon ye basi ya poto balingi parité conseil nyoko opesa na bamama peut-être bazala bongo. Mpo na nga, conseil na kopesa mama ya biso bana mboka mopaya kuna mosika, cela ne veut pas dire que non, yo soki oke na mboka mopaya, ozoyebaka kozwa valeur ya mobali te. Mingi mpe bautaka na biso ya bokei. Donc zwa éducation ya biso bana Kini, yeba kohonorer papa, lengela papa. Soki olandi baéducation kuna, okoluka mpo perdre. Tozomona mpe mobali mosusu atiki yo kuna, aye awa, asali makambo, abali mo mwasi mo, ake kuna, omona operdre eloko na yo. Donc éducation ya biso baparent ya bokoko euti na mboka na yo, tomema yango kuna. Eza te ke yo outi, oke kuna, okomi nga moko nasalaka, nga moko boye, oyeba kopesa valeur mpa mobali te. Te, éducation baparent ya bokoko mabele, yango nde komema na mboka okei, oteya mpe bao babotami kuna. Yango na ngai nateya bango kaka. Merci. Merci beaucoup, mademoiselle, na gentillesse na nasepeli. Merci. Kokende na yo bino bouti ko intervention ya petite tiare mwana ndenge alobi. Tosisi te, tozoluka susu, tozoluka su mwa deux trois personnes oyo bakoki koréagir compte tenu makambo ezoleka na Kine quoi. Balobi pake mibali kutu bango moko eti bavillage, aye mpenza, afuti bien na ye Kine, soit disant aye kosomba lupango, ake mpe ti village, abali mwasi o nakosala bafere na nsima, mbongo abie ya kozonga eza te. Bapa, bozala gentil ya bino mpe basi ezali lelo, tozoba mingi mpona mama mibali. Toluka nanu mwa deux trois personnes. Bonjour. Bonjour, maman. Oyebi makambo, oyebi déjà sujet makambo tozolobela mpona mama basi ya mibali ya poto bazobala basi ya Kini. Nayebi te mpo basi ya Kini baza bien. Bon, mibali ya poto bazobala basi ya Kini, nayebi te, nango condamner mibali te, mpo la plupart ya bato nyonso tofandaka na bango oyo bautaka mpe bapoto, soki azo expliquer yo vie ya basi na bango ya poto, eza mwa mpasi. Yango yaka moko etindaka bango baya kobalaka basi na Kisasa, mpo mwasi auti Kisasa aza na mwa maturité moko boye par rapport ya basi ya poto. Basi ya poto baza na lolenge na bango bavivaka. Mundele apesa bango bafacilité ebele oyo esalaki mobali aza na liloba koloba likolo ya mwasi na ye te. Mwa moke abengi, abengi police, mwa moke abengi police na makambo kuti ya lokuta. Ata mosusu mobali asali yango te, mais ye abengi kaka police, bakanga mobali wana, kota ata mosusu bapesa distance ya ndako, ta mosusu 500 200 mètres, mpo apusana su pembeni te. Ta mosusu asazwelaki ye déjà mbanda, mobali mpe ayebi te. Papa, merci na poste. Oza oza victime mobali, mwasi na mobali mpo asali ngai, oza victime peut-être ya mobali mauta mpo alinga mwasi na yo? Bon, nayebi nanu namona yango te, mais esalemaka trop, mpo pembeni na ngai namonaka bato basalaka, bato mingi bautaka bapoto, oyoka ye alingi ne mwasi moko bona Kini, ta mosusu mwasi ya master moko. Mpo ya nini? Likolo ya babodi, amemi mwa slip, amemi mwa déodorant, aye mwa lipapa, akosi nango mwasi na biso akini. Loka ayebi keno ta mosusu mobali na nga kote oyo via Kisasa, likemba pasi, lareya te, mosala bafutaka salaire ya bien te. Ale alandi ne jika ayaki na mwa 70 $ nde na poche. Ayebi ke non, petit oyo nazweka na mwa 70 oyo, mwa ntango na ofanda awa, na oliaka na bima nayeka na mwa 70 $ oyo, nsima nango azwa mwa bodi, suka nango abimi na ye, mpe apesi ye mpe ta mosusu mpe eloko te, ake na ye. Ah oui, boyoki intervention papa. Papa alobi na part na ye mpo nayebiki na poto basi kitoko baza, ezoko ya nene. Lelo otali mwasi, obi mwasi kitoko, nayebi te papa, baomona yango mpo basi akini baa bafaible to basi akini baza goût na comprendre te? Bon, basi akini baa mibimba ti, basi akini baa propre, baa bien. Basi ya poto tellement malili mingi, ta mosusu mpe ezotalaka. Ok, merci papa na intervention. Nosali totala bato mosusu baoleka. Merci beaucoup. Awa tozozwaka baintervention. Mama, bonjour. Namoni ozosala mosala. Mama, oko déranger moki mpona dérangement. Mbote. Mbote, mama. Boni santé? Na ngolo ya Nzambe kaka. Merci beaucoup, mama. Mama, phénomène mo ebimi mikolo, babiki mibali ya poto baotika basi bana ya poto, bazoba basi ya Kine. Tozoyeba te, eske basi ya Kine baza danger, baleki basi ya poto, to eloko nyonso ezoleka na Kine yango mibali ya bato bayaka baya, bautaka poto, batikaka basi na bango, bakaka basi na Kine? Bon, merci mama mpona parole. Eza likambo ya danger te. Problème eza nini? Mwasi kati na ye azoyeba te kaza mwasi. Premièrement, il faut nanu abala mwasi. Ezalaka na age moko boye, soki okomi na age, il faut kutana molonga nini na yo, parce que c'est biblique. Problème ezosala ke mobali atika mwasi ya poto, aya koluka mwasi ya Kinshasa, parce que basi ya poto, eloko ya liboso, baza na baimpoli. Eloko eza kati ya basi ya poto, basi ya Kinshasa baza basi oyo baza bien éduqué na école, na baparent mpe na baeglise. Le contraire, soki nde mwasi alongwe awa, ke poto, ake kutana bato kuna, nde kote basi bazobeba. Merci, mama. Eh, merci beaucoup, maman. Oui, ah oui. Wana votre humble servante quoi, Eni Tumba la grande. Bino bouti ko ndenge bato ba réagir selon sujet na biso quoi. Mibala poto bazo bala basi na kit, muta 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 intervenir selon ye, bozonga ndenge mabete quoi. Mais babi mibala malamu mpe bazali quoi. Mobali malamu lokola lokola artiste timide quoi, balobi Blaise Nsakala aza mobali malamu. Lokola bi 0033 3 ni shiga, mibala malamu bazali, alobi pasali. Eza tendance à ba bato ba aventure. Pourquoi pas basi malamu mpe baza na poto? Basi ya kitoko ya malamu lokola Irène Masiandoki, basi ya bien ya respect na respecta baza bien na couple na bango. Mwana abosani kopesa bambote na ngai te kwa. Balobi DJ Babu oyo asimbi match technique nde ye kwa. Si bomona Entuma la grande atelemi boye grâce na ye. Merci mingi na bato bazaki takola na émission na 3W Polémique TV. Wana tokutani bongo mbala nsima na numero ya sika. Wana nabosani te, nabosani te koboka oyo yanga nanu basosa. Balobi ye nde mwasi akini mais ya bien ya propre quoi. Nanu basosa babi madame Isidore. Bye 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 bye.